Fondation Maloua FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur de différentes couches de la population. Fondation Maloua Fondation ezali Fondation Maloua kosalisa bakongole Moto ya mayele mpe ya bwania ya alingaka mboka na ye. Maître Maluwa Bili, totombeli yo longonia. Yo nde nzete ya malili ya bakongole, asungaka ponaka te. RDC mobimba tozali nsima na yo. Fondation Maluwa, espoir ya bakongole. Congolais boya tosimba na maboko na Fondation Maluwa, totonga mboka na biso. Maître Maluwa Bili, mwana ya Congo, président fondateur ya Fondation Maluwa, coordonnateur national, tous pour le Congo, mwana mboka azwi likanisi ya malamu mpona kosalisa mpe kosunga bana Kongo. Moninga malamu ayebanaka na ntango ya pasi. Ya lelo tomoni na miso. Fondation Maluwa, mosungi ya bana Kongo. Maître Maluwa azalika bonzambe apesi na RDC, azosala misala ezomonana. Tosangisa maboko, fondation ekende liboso. Les leaders incontournables de Louise Kitoko na elengi na ye moko, le descendant prophète Kimbangu, le petit-fils de Kuku Pemba. Ase aza kaka moko. Makambo nayebisaka bino ke eza ya solo. Je crois que ebele déjà bacomprendre idéologie ya kosoutenir basinistré ya fleuve Congo. Merci na bato déjà babandi mosala na bango, bahéros de l'homme oyo baboli batanga bakombo na bango. Merci bisika boza oyo bozocomprendre baimage déjà ezolekana ya kosamba kutu te. Nazosenga kaka na bino nde bacongolais mpe bacongolaise, bocomprendre ke il faut tosungana. Kongo eza ya biso nyonso, Kinshasa ya biso nyonso. Nasengi bana ya 24 commune ya Kinshasa, boyeba ndenge koya kotika babiloko toza nango besoin: bakopo, basani, bamousse, badrap, bakisi, voire même na basani, bakaye mpo na bandeko bana oyo batiki kelasi, oyo bazotanga te à cause ya babiloko na bango bauti kobungisa. Adresse eza kaka obe moko, Saint Christophe 14 29, auto de la finance. Okomi kaka wana, otuni kaka Fondation Maluwa, bakolakisa yo, to obengi biso na numero oyo ezos'affiche en bas na telefone, na télévision na bino. Boza ebele. Nazosenga bana Poto, bana Asie, bana Amerika, nasengi bien na Paris, Mamisa Mokomene, Héritier Mapakasa na Londres, mon vieux Flavik Mapakasa, Mongali, Mongali, Mongali Monda Par Mokomene, Géri le faiseur de Jika, naza na besoin na bino. Didier Nzongo, naza na besoin na bino. Boya kosoutenir bandeko na biso basinistré. Fa ya Gi Basket, naza na posa na bino. Boya botinda babiloko oyo bandeko baza nango besoin. Image yango wana ezoleka na boyebi kaka na ye moko, le descendant prophète Kimbangu. Numero yango wana oyo ezobimela bino wana, bobenga, bopesa biso. Tozopesa bino numero ya compte bancaire mpe adresse na biso eza kaka lobe moko, Saint Christophe 14 29. Bobenga biso e toyamba biloko na bino mpo te Fondation Maluwa ye nde aza mieux placé akende kotika babiloko oyo. Tomonani mpe tozela bino. Bye bye. Juka panshi muluma jikanda ulonge tulasa mufunja mikanda maluwa wakatuma tunga bwendeni ulu bakwele mayumbi bakwele nshingwe chiwampa nchinyi mulumanyame mwana wakulwiza ngita bakwe udi mulale nungu bakwelango. Juka panshi muluma dita tatwe dila mwana maluwa teleje ngumeyayi chilokwe dila mwana chiwampa nchinyi mulumanyama tatwe.